verset 21. Mas quanto a mim, como é bom estar perto de Deus, faço do Senhor Deus o meu refúgio e anuncio tudo o que Ele tem feito. O canal de Sua pessoa me sertanejo eza malamu mingi kozala pembeni na Nzambe e na kosala oyo azali refuge na nga mpe na koloba nyonso oyo ye asaleli pene na ntongo ya lelo epesa Nzambe merci. Nzambe wana abakeli ngai, Nzambe wana apesi yo pema na ntongo ya lelo, azongisi yo pema na ntongo ya lelo. Nzambe wana asali ete ntongo ya lelo oyeba lisusu kozala na présence ya Ye. Nzambe wana asaleli yo lisusu po ete otelema na ntongo ya lelo, azongisi yo mpe mofuti na mbongo te, apesi yo sante malamu. Combien na ntango oyo na bakapital bazopema na bapare, combien na ntango oyo bazobundana na pema, kasi yo Nzambe apesi yo pesi ofuti eloko. Nzambe apesi yo ntongo ya lelo mpe ofuti eloko te, banda kopesa ye merci. Bakopesa ye merci na ntongo ya lelo okondeli na ntongo ya Yesu. Merci Papa pour te merci Papa pour la merci Papa pour la gloire. Papa, merci. Merci pour tes makati. Merci Papa pour y aller sur la scène à présence. Papa, merci pour la merci pour la santé, madame, au Pessinga. Combien Yesu na minute Nzambe bazoluka pe malamu. Combien oyo Nzambe basepelaki kozala na présence na yo, kasi opesambeli te na bolingo na yo opesi ngai bongo. Nayeba lisusu kokusana na présence na yo, nayeba lisusu kozala na présence na yo. Papa yango nazolobaka merci. Merci Papa po oza malamu. Merci Papa po ete yo obongi na ngebo oza Nzambe malamu incomparable lokola yo mosusu lokola yo namoni ke yawe yango nazoloba merci. Merci Seigneur oza malamu. Merci Papa po ete obongi na ngebo mokote aza lokola yo mokote akokoka oza malamu oza malamu oza malamu Papa incomparable Nzambe na yo yango nazoloba merci yango nazoloba merci po oza malamu merci po ezali nyonso merci Papa po oza malamu incomparable incomparable lokola yo oza malamu yawe Papa yango nazoloba merci na ntongo ya lelo po ete esengi appareil moko te na pema na ntongo ya lelo esengi eloko moko te mpona pema na ntongo ya lelo kasi ezali ngolu mpe grâce na yo yawe opesi ngai mabongo opesi ngai sante malamu opesi ngai nyonso ya ofele Papa yango na ntongo ya lelo nalobi kaka merci. Merci Papa pour oza malamu na Kongo na Yesu Masiya oyo puissant de Jésus bien-aimé na ntongo ya lelo toke kovuma na susu Nzambe na yo banda koyebisa Nzambe atekisanga wa likolo na boye banda koyebisa Nzambe ye nde aleka na kolimbisa nyonso oyo yo osalaki epesaki lokumu te nini oyo yo okanisaki ntongo ya kokita na te nini oyo yo olobaki epesaki esengo te na miso ya Nzambe banda koyebisa Nzambe na ntongo ye nde asopama wa likolo na ntongo ya lelo ya lisusu
Zambe na ndoba kiyo epesa kiyo papa na sala kiyo ekongola kikisa bokonzi na yo te Zambe yango na tongo ya lelo naye koloba mawa na yo Yesu naye koloba ete papa sopa mawa likolo na bomoi yawe sopa mawa okwanga Zambe kotika ngai mpe na tongo ya lelo yawe yondelekana kolingisanga yawe yondelekana kolinisa masoka Zambe soki otangi mabunga na nga nazana moko te ya kokumbamela na tongo ya lelo nazana moko te ya kokumbamela na tongo ya lelo Zambe na ye epai na yo epai na yo Yesu yolinga tongo ya lelo papa yondelekana kolingisanga mawa na yo Yesu ekita kati ya molonanga papa sopa mawa yawe sopa mawa na bomonanga papa sopa mawa na bomonanga okwaka ngai te Nzambe na ye epai na yo yawe sopa mawa yawe sopa mawa tongo ya lelo mawa na yo ezala likolo mawa na yo bana kopetolanga mawa na yo bana kosikola bomonanga nyonso ya mabe yawe nasengi mawa na yo ekende na kopetolanga ekende na kolingisanga yawe sopa mawa okwaka ngai te Nzambe kasi tongo ya lelo sopa mawa na yo sopa mawa na yo Yesu sopa mawa na yo Yesu nakombo na Yesu Masiya au nom puissant de Jésus. Bien-aimé, tokomi na moma oyo tolobaka Nzambe na biso mokanda na biso ya Psaume chapitre 86 verset 9 verset 8 à 9 ezebisa ngai ntango wana eyungoshikokusi ntango wana eyunge osafazele kuki ufizeshe Bible eyebisi biso eza na moko te lokola Nzambe eza na moko te oyo akosala lokola Nzambe asalaka yango bien-aimé na ntongo ya lelo banda kokumisa Nzambe banda kotombola ye adore ye po ete ye aza malamu adore ye na nyonso ya bolamu oyo akosala kati na bomoi na yo tombola ye likolo ya biloko nyonso banda kotombola ye banda semaine nyonso tobaki kozala kati na esika oyo nini ya malamu Nzambe asaleli yo nini ya malamu Nzambe apesi yo banda kotombola ye tobondeli na nkombo na Yesu Nzambe na lona na tongo naye kotombola monene na yo Nzambe kokozangala naye kotombola monene na yo papa okombola nkembo moko te ya kokani na yo Nzambe na ngai papa ndetolama na yo Nzambe na ngai ekomparable lokola yo Nzambe azali te yango nalobi kumisama na moyo yawe kumisama na yo na nkombo ya lelo kumisama na yo Nzambe na moyo yawe ekomparable lokola yo Nzambe na yo na mondi te Nzambe yango nazokombola yo na nkombo ya lelo yango nazonyetola yo osantu na lola kumisama papa mpona kolupe grâce na yo na bomonanga Nzambe yo ozobatela mikolo na mikolo Yesu ozobomba Nzambe na likamwa yango na ye kotombola na ye kokumisa yo Nzambe malamu lokola yo azali te Nzambe malamu lokola yo na bomote tongwama na tongo ya lelo tongwama na yo nsambo oza malamu tongwama na yo mosantu na lola yawe yawe nazotombola yo likolo ya baesili nyonso na tongo likolo ya bandoki nyonso yawe nazotombola Nzambe moko te lokola moko te aza lokola yawe yango nakumisi yo oza ekomparable lokola yo mosantu azali te papa tombama Nzambe na likama tombama na yo ekomparable oza malamu yawe oza malamu papa mosusu ya kokokanisa na yo azali te mosusu ya kopesa na esika na yo na ntongo ya lelo azali te Nzambe yango nazoloba
Chaque matin, Papa, on a fait ce merci parce que ce matin, on fait ce que ce soit monté à Sika, et ce que ce soit cassé à Sika, à l'obéissance de la croix de Jésus-Christ. L'Esprit de Dieu, c'est ça contraire à la volonté à ça. Libérer ma claire, excuse ma salle. Nous avons ouvert, nous avons protégé nous pouvons nous lever pour glorifier le Seigneur, pour cette effusion du Saint-Esprit, pour ce fleuve, pour ce souffle. Amen. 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 Sorte de tout ton esprit. Le marqueur maléfique. Ce sont des esprits qui marquent les gens pour la destruction. Et ça va nous dire mon olo, et tchaka badu bilemu, et marque kabadu, pour la destruction, la kati, la bombe. La plupart des marques sont spirituelles. Et belé, il y a ma marque spirituelle. Dans le livre de Matthieu, qui jamais le monde en a mis sur la base. Qui parce que Dieu est la famille, parce que Dieu est la bango, il y a tout le temps où ça au monde en a mis sur la base.
ozala na marque wana oyo batie yo to badétruire yo to batomate na yo yaya marque wana ezaka visible te na miso ya bato. Débloqué par le Saint-Esprit. Pour les marques, ils utilisent encre satanique invisible oyo permettre bango bakokana identifier pe des encres sataniques invisibles qui permettent d'identifier et de localiser facilement leur futur. Yaya po bakokana kolokalize yo po bayeba esika yozali bayeba nini ozosala bayeba esika nini ozali makambo ozosala yaya basalelaka baencre oyo eza satanique tokoloba encre boyebi encre te eza encre satanique donc eza encre wana bakosalela yango po basanini batya elembo na kati na bomoi na yo po bakokana koidentifie oyo ntango baza na posa na yo bayebi eke esika moto kozwa ye ntango baza na posa na yo marke na bango wana elembo na bango wana ezolakisa bango signal ke motu na biso aza esika bo motu na biso aza esika bo amen ya donc esenge toyebi eke toza na bamarke ya mibale toza na marke oyo eza négative na marke mosusu eza positive marke oyo eza négative eza mpona koatire makambo ya mabe na kati na bomoi ya motu et marque oyo eza positive eza mpona koatire de bonnes choses na kati na bomoi na motu. Donc bilembo oyo batiaka bato eza lolenge mibale bilembo ya diable na bilembo ya nzambe na biso. Soki batie bilembo wana ya monguna eza mpona nini ebanda kobendela yo makambo mabe na vie. Mais soki oza na elembo oyo ya nzambe donc marque oza positive nde ebanda kobendela yo mpe makambo ya malamu na kati na vie. Soki totangi maloba na nzambe na Ézéchiel 9 4 tina 6 Ézéchiel 9 4 tina 6 Bible elobi à cause de ma donc mabe ndenge elekaki na kati na bapeuple nzambe ayebaki na kordone bakokana kotia bato elembo mpo bakokana kozala épargne ntango bato bazalaki charge mpona kodétruire ville. Nzambe atindaki batia bato na ye bilembo. Peuple ya Jérusalem bayebaki na kokotisa mabe makasi nzambe alobaki atindaki bavoye abi moto asimba bainstrument na ye ebokende babotia bilembo epai ya bato bazongela mpona pasi wana bato baa na susi mpona mosala na ngai ya fani bato baa na susi mpona makambo na ngai ndenge ebebi otia bango bilembo. Ntango bato oyo bakoya mpona koshatie ville mpona kodétruire motu nyonso bakokutana elembo osala nini mayebi. Tozo comprendre que même nzambe na biso amarkaka biso amen. Donc marque wana ya différence oyo okokobema te emema exception emema différence emema distinction na bisika mosusu oyo tokoki kozala amen. Bato mosusu mpe na sur tosala bafilme ya Nigeria tomona ntango basalaka ntango mosusu balingi moto asadere na groupe na bango moto aye esika asadere tomonaka ntango mosusu bamarke batiaka bango mona basui ntango mosusu elembo basali nini batie ye toza neti bateme moko bo batie elembo po bayebeki aza ya bango. Donc tolingi toloba quelques marques maléfiques marque ezebele oyo nakokolakaka bamarke nini oyo bakokotia milimo bakokotia le marqueur maléfique milimo nde tozoloba le marqueur maléfique milimo batiaka bato bilembo ya mabe milimo batiaka bato marke ya mabe atie yo ndanga kashe ya mabe basele yo na kashe ya mabe. Marque ya liboso tozoloba batiaka marque de perte d'opportunité
koperde baopportunité ya malamu elembo wana donc eyela mutu neti distraction moko boye donc opportunité ya malamu omona mutu nzoto kilo mais soki makambo ezanga ntina omona mutu nzoto pepele baopportunité ya malamu donc ezanga neti pwa moko balatisi ye ntango makambo ekoleka esali nini ye wana sali neti afungoli miso efe nasala likambo mpe fa nasala likambo mais esi eleki donc batiaka marke ya perte ya baopportunité donc bakoperde kaka baopportunité ya malamu porte moko abie efungwami omonaka kidiba esima bana profite nanga na porte wana déjà esekangani nazolaka partage na yo te opportunité nyonso oyo nzambe otya na nzela na yo oprofite nango opportunité nyonso oyo nzambe otya na nzela no nalobi oprofite nango opportunité nyonso oyo nzambe akotya na kati na bomoi na yo oprofite nango deuxième marque ezoba batiaka marque de régression marque ya kozonga kasi marque ya kozonga si omona vi ya motu ezozonga si yaya toza apele ya kokende liboso nzambe na biso mpe alingi te tokendaka tozongaka nsima alobi mosali na ngai akotombwama akokende liboso donc mposa ya nzambe eza tokende liboso me baesprit oyo so responsable ya régression na kati na bongo ya motu yanso omonaka vi na yo ozongaka nsima luka osambela obengana présence ya baesprit oyo eza na marke mo basi batie yo po ozongaka nsima bazoya na marke échec donc ozalaka na échec kaka vi na yo kaka échec osala likambo kosima obazalika kosima te okota likambo kosima yaya wana eza présence Nous pouvons nous lever pour glorifier le Seigneur pour cette vie qui ont dit Saint-Esprit. Stress ekele na kati na bomoi ozo marke ma stress donc moto azalaka susi moto kosinquiete donc omona kaka esengo ezalaka te esengo kovikrisa te donc moto eza kaka neti te yaya eza malamu te peu importe oyo moto akokolesa lokola bamoment difficile peu importe bitumba ekokotelema yaya mona na nzambe aza moto oyo asurmontaka stress donc mona kaka nzambe akopesa ngo elonga na basituation oyo nzambe akovisite ngai nzambe akosekisa ngai te so bandi kobi l'esprit oyo etomineyo omonaka bastress ebele mposa kovivre ezosila mposa kolata ezosila donc mposa kozala bi ezosila omonaka mabe kaka neti mokili omopeka neti oza na monde no afame te yaya nzambe aza na bomo importe oyo okolekisa te epai na nzambe domine présence ya baesprit oyo okoa na délivrance et sixième marque bakokotya eza marque ya baconfusion confusion na vie na yo kaka ozoma makambo nyonso makambo esimbaka kaka elinga sala boye ezozongaka confusion na confusion donc eloko moko nada da cercle eloko epesaka cercle te na vie na yo nyonso kaka confusion na kati ya vie na yo donc esimba tomoka likambo ka malamu ezalaki komaka ka wana basepeli te ka ezali dale esili na oka makambo esili boye esili ya kokisa makambo baengagement na batravail libala mpenza ya bien mpe oyo kaka confusion kaka eyekaka pa mpe ebayaka mpe na molimo ya pauvreté bakokotya yo elembo ya mpola yaya mpasi ezalaka ya mendicité kosenga na kosenga kozanga lipa voilà kosenga donc po avivre mpenza yaya eza kaka azodépendre na quantité eza présence ya bamarke maléfique barendre yo pauvre misérable po okoka kaka akosengaka sengaka le manque peut être bon seigneur dieu beke manque na kombo ya motu ekokozala mpe ebele bandoki baza rise bakozala nale batie ota mosusu marke ya échec bamamiki osusu marke ya stérilité moto azali na baéchec baréussite eza te na vie aluka su mabota eza te donc bakozala bamamiki o marke ta mosusu ya nini
Il y a mort prématurée, tu le bien répété. Marque, monsieur, c'est ça, de mort prématurée. Liwa ya sedu, liwa ya mbangu. Bachaka ya wabatie lembo, oda nini bayela yo liwa ya mbangu. Ya, nous sommes en vivre. Nous avons tout le temps, nous avons à promettre de vivre quand même 120 ans dans le belé. Mais ce sont des esprits, on va aussi aller, parce que nous avons tout le monde. Donc, parce que tu as un peu marqué, il y a mort prématurée. Il y a kufa oya sedu et à la ponayote au nom de Jésus. Amen. Selon l'ordre de l'Éternel au nom de Jésus. Amen. Quand nous avons décidé au kufa a décidé qu'il prend Moïse a kufa qui n'a ngomba selon l'ordre de l'Éternel. Yoko kufa selon l'ordre de l'Éternel. Amen. Et à l'ordre ya tata moi cité. Et à la moi na ngoko qui nous tient mutu na ngana cité. Et à la ndeko na ngato bibi mungo tient mutu na ngana cité. Et à la papa maman pour tu yo soka ça bisala na tient mutu na cité. Liwana yo kolangisa mokalo ya et tolobi ba marque ko za lebele au monde ata mususu na bomo ya mutu moko ba ti marque ata mususu ya régression ba ti marque ya banque de ya ba ko perdre comme opportunité mala et ils ont coupé le sala ngo énergie tout ça ils ont pour détruire vie ya toujours ba bit rapidement pour na prière pour but il y a ba marque o eza nini na kati na moko on a mis bazo marqué ba esprit le marqueur maléfique ça na ba marqueur na moko batie et le but c'est que ça dit on a problème malchance na vie mais malchance oh tu me sauves malchance il y a un peu de monde qui est amen. Et ça me sert à libre pour ça. Je vais vous dire que vous malchance. Grâce à ça, amen. Grâce à ça, malchance. Et nous n'avons pas de makambo, je ne sais pas parce qu'on est ici, mais pas dans le ici. Makambo, tu n'es pas banni que ça pète, mais pas dans le yakaba, ma casse. Makambo pas bateau les canaux cool mais pas non pas blocage et deuxième parce que la instabilité de la catégorie d'ailleurs nous avons vie face à la stable attends aussi son pied mais face à la stable sans la responsabilité mais par esprit on est marqueur maléfique parce que on est instable dans la vie au moins on a ça là à attention de la madame à la mutu asalaka okota ndako ne bokontima te mutu asalaka donc bato mosusu bazo de bien na vie okoti mpe na ndako moni bien quand même ndako mutu aza responsable quand même mutu aza stable mais bamilimo elinga mutu instabilité mutu donc azokoka te kose supporte moko te me asalaka donc aza instable eza mosomona aza awa aza awa donc aza na place nini fixe te oyo akokozala adresse fixe bakoyoye ebele eza te de même tout que tu dis moi ya kaïda de wana mutu aza stable donc eza vraiment eloko ya malamu te et troisième chose eyatiraka baproblème na kati na bomona omona baaccusation moko mauvaise mais mutu aza ne innocent yaya présence ya baesprit oyo bakoko esino libabe ya likambo oyo oyebi te okoti nango mpe prison et soki mutu akoti prison azali na bamarke maléfique yaya okape bake bafandi dossier de moto abimaka te likambo malonga te okape moto atapa mpe 10 ans 1 ans na prison likambo mpe balonga te vi nyonso esosila donc te fausse accusation baaccusation moko ya liputa mais eye mpe kosouffrir moto yaya bakokokosa o likambo bato baye mpe na menace wana ya fani babeti yo okufi mpe osokei na yo osonga besprit nde esalaka donc likambo oyo oyebi te bakwelisi yo me ntango bato ya flora me flora moto asali flora bato asali eloko te batuti motu bakufa elowana ozo comprendre donc makambo ya protesa ebele bino omonaka ke bango moto babeti ye moto akufi me nsima ya bato babeti ye besprit esali
Et je dis, on peut être innocent. D'abord, il faut vérifier si vous avez ça, c'est un ennemi. Parce que ça va. Et quatrième, parce que pour attirer toujours de mauvaises personnes qui viennent d'ailleurs pour la détruire finalement. Il y a ceux qui osent au monde. Bato o bakusa na pembeni bazaka ka bato amabe ya banda hôtel de ce sont des esprits oh bazako pousser bato ya mabe ya bato ya mabe na bebisa ka bato ya mala soki oza mala soki bato bato mabe pembeni ya comme on se déplacer là ndoko ozala malamu yebaki okoka kolonga bato ya mabe mais bakoma kolonga bakotinde loka bato ya mabe baya nini po badécouvrir makambo oyo akotesaka mingi ntango mosusu na problème ya choix omona mwasi ya malamu osika na ye mwasi ya malamu osepela na ye te mais mwasi ya mabe batindi oyo baye bambeliri ye basali ye mpenza bien motema nzosoka ye kaka nzoka aza envoyé spécial po asala nini aya kokokisa mission ya baesprit wana na kati na yango wana nzambe asunga mpe ya bashwa ya discernement eza makasi ntango ozokotisa motu nzambe aokende ozala bato moko donc des agents bien mandaté donc mobali moko baye batindi yo spécialement na monde ya ténèbre to anini aya kotia yo mpenza yaya ezala bato mabe ata bakamarade ya mabe bazala mosika bakamarade ya mabe bazala mosika na yo oyo bandoki ya famille oyo bakoko kindika bango bazala pembeni oko basala nini bayeba makambo toloba bademo ya procédure ya surveillance aza wana yo aza ami nzoka aza ennemi ameno sise kozoloba bavoilaka vie ya motu po ete nyonso eyakaka noir batiaka couverture marke wana donc ezipa yo afani olala mingi olala eretard esa nzoka kasi yo nzoye Amen. Bazoya kovoile vie ya balaki so couverture mpenza ya bakuvesikoyo balaki so koya vunga mpenza basivi yo omonanaka lisusu te yaya esika bato bazomonana yo bakende kosala bamasi bato nyonso bazomona yo makambo malamu ezomona yo te yaya tika ete couverture nyonso bamarqueur maléfique ezikaka ntongo na leo na vino nom de jésus eloko nyonso molili batie yo po perce te o avance te okende liboso te molili ezala liboso na yo tika ekenda ntongo na leo nzambe alola bombola mo lumière au nom de jésus nzambe abombola lumière au nom de jésus couverture nyonso elamba nyonso ya molili ya kinzoki epasuka na kombo na yesu e sixième bazosala nini bazoya kosala na motu makambo nyonso bango balingi na ntango bango balingi lolenge bango balingi mpo na nini so babi baboma ye babomi so balobi bapese malade bapese malade mpo ani aza na elembo na bango so babi siko tozobomi tosali babomi so balobi ndenge aza wana accident liboso azwi mpo na nini esika bato baza na accident ye bakozala na kati akeni yaya mpo na nini oza na elembo na bango atika eke na ntongo na lelo marke nyonso batie yo mpo basalela eloko nyonso balingi na ntango balingi bisika balingi elembo wana elonga na nkombo na yesu kristo nalobi oza mwana kopi na bango te mpo bamanipule yo oza joue na bango te mpo bamanipule yo donc so balingi na gauche batindi na gauche na droite na te moko balingi koboma babomi loba mpo na ngai te loba mpo na ngai te tolobaki eloko nyonso moto aboya osali nini eboya eloko ndimi endimami loba mpo na ngai te moto akosaka na vi na ngai te akosala nyonso balingi te na vi na ngai ya suka po tosambela bazomema l'échec au bord du succès l'échec au bord du succès donc elingi kolobaki donc moto atravaille mpenza mpo réussite yango succès yango bénéfice na yango monaka échec esali nini eye
donc makambo ka mutu abundi penza yo esengo en tout cas tout on a vu mutu tout robona bo okakaka tango komi na suka échec loba ekozala mpona ngai te ekozala mpona ngai te nana okoma na suka na réussir mpesa nzambe merci pour la message tozambela mpesa nzambe merci memo boshinda ekeyanda bakamana bayendo bokomono tizisundo yanda bakamana memo zapaya ekeyanda bakamana tizisundo yekemeni akatayebe memo la papa memo yekemeni akatayebe bayendo bokomono tizisundo yanda bakamana bilombe ya matina totelemi po tosambela une force, le moment sans l'esprit de force, agarre le moment de qualité, le moment de force, le samedi. Le moment santo. Yakana secours. Yakana lisum. Yakana lisum. D'abord, on a un tombe dans les dos. On a effacé. Ba marque nyonso. Oyo baguna bakoma. Nelongi na ngai. Molimo mosantu. Bible ebisi ngai. Na makasi na ngai te. Na nguya na ngai te. Mais na lisungi na yo. Yango na tongo na lelo. Yasengi lisungi na yo. Oya ko effacer. Ba marque nyonso. Oyo baguna bakoma. Nelongi na ngai. Nelongi baleki na ngai. Nelongi bandeko na ngai. Tosambela komona Yesu Kristo. Nzambe na tongo na lelo na beleli yo na kosuma ngai na bamarke nyonso tu oyo diable atakati ya bina biso ezala efase na le nom de Jésus-Christ bamarke nyonso tu bilembo nyonso na bomoi ya bandeko na nga na bomoi na ngai papa na ntongo na lelo yako koefase bamarke nyonso tu père de gloire yako koefase bamarke nyonso tu na ntongo na lelo yakolongola bilembo nyonso na kombo na Yesu Kristo yako koefase bilembo nyonso Jésus. ozokende kosambela marke nyonso yatiraka makambo mabe na kati na vie na yo ezala efase na makila na Yesu parce que tobi toza na marke positive to marke négative oyo ya nzambe ebendela makambo malamu mais oyo diable atiaka bato ya ebendela bato kaka baconfusion batrouble malade makambo makasi na vie kende kosenga na ntongo na lelo banda koefase marke nyonso ebendela nga makambo mabe ezala efase na makila na Yesu Kristo osambeli makombo na Dans le nom puissant de Jésus-Christ, molimo santu na bilulu na ntongo na lelo oyo kofase bamarke nyonso ezala efase dans le nom puissant de Jésus-Christ ezala efase na ntongo na lelo ezala
puissance. Molimo na nguya. Molimo na nguya. Molimo ya délivrance. Na tongo na lelo. Na tongo na lelo. Yaka ko bebisa. Yaka ko bebisa. Marque nyonso ya surveillance. Marque nyonso ya surveillance. Milimo nyonso surveillant même la distance. Même la distance. Oh pour ma misu na bango. Oh pour ma misu na bango. Azala frappé d'aveuglement. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Na tongo na lelo. Na tongo na lelo. Banda ko frappé d'aveuglement. Banda ko frappé d'aveuglement. Esprit marque nyonso ya surveillance. Marque nyonso ya surveillance. Na distance. La distance. Pour ma misu na bango. Pour ma misu na bango. Pour ma misu na bango. Nous sois surveillants. Il y a quoi pour effacer. Il y a quoi au bord du succès. Nous allons réussir au monde échec. Makambo libala linge simba kaka boy. Parce que na biloko nyoso mwa nyoso e bébé. Mobali penza zaki e moto. Donc makambo kaka linge koma penza e simba bo makambo nyoso e kufi. Ba coopération zaki penza bien ta mususu entrepreneur no zaki penza bien. Papa au monde kaka makambo nyoso. Donc o matin o mwa ba yake na mona clair makambo nyoso e sile. Ndeko na ngai na lingi na tongo na lelo okende kobela ya makila na Yesu Kristo effacer marque nyonso wana ememelaka yo échec kata makambo ekomi na suka na te so comprendre. Donc na sali sur 10 na sali ba na komi na 9 kaka 10e makambo c'est nini e bébé ya bele la makila na Yesu effacer marque wana ememela ko échec kata makambo ni ko simba. Éternel Dieu tout-puissant, éternel des années, Papa n'a béni le sang de Jésus-Christ qui ne peut passer. Papa, que nous sommes dans l'échec, dans la vie, dans la tombe, dans l'élo, n'a béni le sang de Jésus-Christ qui ne peut passer, nous surtout. Papa, que nous sommes tous dans l'échec. Il faut la vie dans laquelle il faut s'en Nzambe na tongo na lelo na mbele makila na yo ekene koefase bamarke nyonso to échec na bino na ngai bamarke nyonso tu na échec na bino na ngai na tongo na lelo nabeleli Nzambe na lola nabeleli yo na tongo na lelo papa ya koefase bamarke nyonso échec na bino na ngai na tongo na lelo efase yango na tongo na lelo ya koefase bamarke nyonso tu wana papa ya koefase bamarke nyonso tu wana na tongo na lelo bamarke nyonso diabolique ya baéchec likolo ya bino na nga enge na tongo na lelo ya koefase na ntina ma Yesu Jésus. Dans 1 Jean chapitre 5 verset 6, sinon dans 8e de la service à Dieu de Sala, Makila na Mai. Bible car il y en a trois qui rendent témoignage, l'esprit, l'eau et le sang. Et les trois sont d'accord. Bible dit les trois sont d'accord. Sont dans la Bible, bâtir trois points. Et dit qu'on besoin continuer. Donc les trois sont d'accord à réussir. Les trois sont d'accord qu'elle va marquer ça la ligne et ça va effacer. Les trois sont d'accord qu'elle va camnaguer Simba. Les trois sont d'accord qu'elle marque la propriété, marque la malade, marque la décision ça la ligne et si. Donc dans tout ça, aux yeux, quand on parle des kisses, on a un
ndima tozosambela nzambe alola mokonzi na kokamwa na pamboli mai oyo akombo na yesu bible bingi epesameli biso ya kobongola mai koma makila na ndimi ekekoma makila. Bible zoloba, il y a trois qui rendent témoignage, l'eau, le sang et l'esprit. Et les trois sont d'accord. Nous avons scellé dans l'illumination, nous avons marqué. Nous sommes d'accord que va marquer nous sommes diabiso et ça l'a effacé dans ton gon dans Makila, molimo mo centre baza d'accord que tous allons délivrer, n'a pas marqué nous sur la réclamation à famille, n'a marqué nous sur la célibat, n'a marqué nous sur stérilité, n'a marqué nous sur pauvreté échec, n'a marqué nous sur mort prématurée, n'a marqué nous sur la disette, il y a misère na kati na bomo na biso. Na zone dima, ndenge tozo marqué na tongo na lelo, molimo mo centre, makila na Yesu eza d'accord que ya monguna eza les effacer et ya nzambe ekozala scellé na kombo na Yesu. Kabona miki opakoli ka ngelongi opesi mwana mosusu yaoka service personal pesa ngapi pesa ocha donga maboko ningisi kuma ina makiletika na kila na molimo mosanto tika ningisa maboko po okoko nyonso pakola on elongi na yaya alingo banda ko déclarer Bible les trois sont d'accord. Les trois sont d'accord qu'elle a réussi. Les trois sont d'accord. Il y a trois qui rendent témoignage. L'eau, le sang et l'esprit. Et les trois sont d'accord que va marquer nyonso. On va tirer les noms. Va couverture nyonso. Et ça là effacé. On va dire qu'on déclarer. Non pas que nyonso bisa que ça d'accord. Qui va marquer nyonso l'ongwa. Marquer ya l'ongwa. Marquer ya malchance l'ongwa. Marque ya kufa elongwa bilembo sur la changai pour identifier ngai bayeba que c'est dans sali nanda munazana pira bayebi lelo eza effacé non c'est ça d'accord bilembo na bangwa longwa non c'est ça d'accord bilembo na bangwa longwa molimo kosanto ça d'accord nazala effacé na bamarque sur le diable bamarque magnifique sur le diable papa nazala effacé nazala effacé les poissons d'accord qui marque la propriété et l'homme n'a besoin de batou marque la célibat et l'homme n'a besoin de batou marque la stérilité et l'homme n'a besoin de batou marque l'échec et l'homme marque la chômage il y a maladie il y a mort et l'homme il y a accident et l'homme au nom de Jésus. La mission, la présence à mon sang, qui nous a la galaxie, c'est 17 jours de nous. Que personne désormais ne me fasse de la peine parce que je porte sur mon corps le marque de Jésus-Christ. Aujourd'hui, le peuple qu'on a au bas, aujourd'hui, Simba Kaka la fond dans l'Est au Tchaki, on va déclarer. Puis pendant les lots, et l'eau comme on était quatre langues et tout, pendant son même les lots langues, les moyens portant il y a aujourd'hui Simba Kaka aujourd'hui déclaré. Pendant les lots, famille pour quatre langues et tout, pendant ça, on a marqué la barotte dans le marque à Christ. Pendant les lots, pour fêter quatre langues et tout, malade, on va dire qu'on déclarait tout ça, pendant les lots, on fêtait et ça la peine sous peine, et quatre langues et tout, oh yo pour ça la peau, oh yo pour pas la tête, oh yo pour la tête, yo pour que ne vous la tête, oh pour si par vos côtés, oh pour si par pas la tête, et quatre langues et tout, on a jamais mal lui des voyages sont à la tête, n'a pas de langage, n'a jamais mal des voyages, n'a pas de langage, n'a jamais mal des voyages, pas de Christ, les choses sont là, papa, et des médicaments, ma pose là, papa, ma porter marque et l'eau, et j'ai quelqu'un qui n'a jamais la marque et la réussite, oh, vous voyez que n'a jamais marque et la pauvre, oh, personne l'opportunité, et quand elle a dit tout seul, n'a jamais marque, oh, c'est l'idée de la reine tout seul, n'a jamais marque et la mariage,
Elobi dans Éphésiens 4:30, n'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour les jours de la rédemption. Yaya, yebisa mo mo santo a scellé ce les Bible na makasité na côté. Bible mo li mo santo to sa scellé na mukolo to sala ni to sikola mati. To ntimaki Yesu batia biso marque wana. Yebisa mo santo to na lelo activer marque wana. Angelisa susu marque wana. Ayeba na ko scellé yo na oyo ya ye. Yaya to sala kana eleko. Kokaka ba Kristo ba comprendre ka eloko wana te. Amen. Mutuka so ndimeli Yesu Kristo azaka scellé na so wana. Yango sepe na vie na yo. Otambola kamalamu, obanga kanzambe. Otambola wa principe na nini na kolamisa maloba nzambe. Yaya bandoki batomolili bamonaka eloko wana. Nalanda témoignage ya pasteur Jonas azoloba vrai chrétien azaka na eleko. Habito za so mo otali oyeba avec aza vrai chrétien. Donc okokata kutu kosimba. Ya sambe na tongo na loba molimo musantu. Selenga ne tembo oya. Donc ezala monde tele batel oyeba peke nana za ya kongo na za ne tembo mususu. To sambe. Oh molimo musantu. Na tomona lelo, Selengai, Père de gloire, la marque de Jésus-Christ dans ma vie. Selengai, Selengai, marque ya différence, marque ya distinction, marque ya Zambé, Selengai, Selengai Zambé, Selengai, Molimo mosantu Selengai le moya, Selengai na marque ya yo, marque ya famille na ngai, marque ya famille papa na papa, c'est marque ya yo, Selengai bango Selengai, Selengai Jésus-Christ à Nazareth, Selenga na bilembo na yo, Saint-Esprit de Dieu, Selenga na ombre na yo, Selenga molimo santu, Selenga na bilembo na yo, na mokolo lelo, na kati ya vila. Yesu alobi semence nyonso papa aloni te kopindola me kobokama na moto. Yaya banda koderacine mpe sikisa nyonso balonaki butu mpo na bomoi no, mpo na libota no, mpo na mosala no, mpo na libala na yo, mpo na vie chrétienne na yo, banda kosikisa na kombo de Kristo sambeli. Oto na nzambe, esikisa, nyonso oyo, monguna, ayebaki na kokomisa, kutu kusu, mpo na tina bomoi na ngai, mpo na tina libota na ngai, mpo na tina libota Ezika na moto, ezika nyonso ya moninga, ezika na ntongo na lelo, ezika nyonso konzisa, ezika na le nom de Jésus-Christ, moto na nzambe ezika na ntongo na lelo, au nom de Jésus-Christ. Amen. Senga ngolu na nzambe ezala likolo bomoi na journal lelo, esika nyonso yo kozala otrouver grâce. Nzambe ndeko nanga soki grâce na nzambe ya likolo na bomoi na yo. Na mutu alingi akosala yo bolamu te akosala yo bolamu. Amen. Na mutu oyo andoluka ntango osala yo mabe omona ye moko achange makanisi, achange mamuka. Senga loba nzambe esalelanga grâce. Na trouver grâce liboso ya miso nyonso mpe na kati ya mitema na bantu. Tosala na kombo. Ô Éternel Dieu tout-puissant, Éternel Amen. Nzambe na ntongo lelo na yo nzambe. Papa na sengo ngolu na yo. Nzambe na ntongo lelo na trouver faveur na yo nzambe. Ngolu na yo nzambe grâce na yo. Papa na mshimane papa na trouver ngolu na yo. Na trouver grâce na yo na kati ya vie na ngai nzambe na yo. Na ntongo na lelo. Salela ngolu nzambe. Salela ngolu nzambe papa. Na trouver ngolu na yo nzambe papa. Grâce na yo na ntongo na lelo za kati ya vie na ngai. Na trouver grâce na kati ya vie na ngai. Na trouver grâce na mosala na ngai. Na trouver grâce na bato ya mokili. Salela ngolu na yo. Nzambe. Papa na yo nzambe na ntongo na lelo. Na trouver faveur mpe grâce na yo na kati ya vie na ngai. Nzamba André Leonard, Nzamba Alliance, na eko pambola pepe o na kombo na Yesu. Amen. Tika eke mukolo na yo epambola. Amen. Mukolo na yo
engenga Amen. lumière na nzambe etambusa yo Amen. molili ekozala te liboso na yo Amen. makila na yesu kristo ezala tapi oyo okoliata Amen. banzube nyonso batie na nzela na yo ekota yo te Amen. mitango nyonso batie na nzela na yo ekanga yo te Amen. bafleshe na bango ekobeta yo te Amen. bakosikibota na bango ekozwa yo te Amen. masasi na bango ekota kutu na nzoto na yo te Amen. na deklare yo invisible intouchable Amen. invisible intouchable Amen. réussite ya nzambe eza partage na yo Amen. okufa na pasi te me nzambe akosekisa yo Amen. okufa na mai ya misu te me nzambe akokangisa mai ya misu na yo okokufa na pasi na motema te me nzambe akotie motema ndo ezala ya esengo Amen. lipamboli ya nzambe elokalize yo Amen. mawa na nzambe elokalize yo echange vi na yo mawa na nzambe elokalize yo esekisa yo mpe Amen. mawa na nzambe elokalize yo etombola yo Amen. mawa na nzambe elokalize yo elokota yo epositione yo Amen. epositione yo Amen. epositione yo Amen. epositione yo Amen. au nom de Jésus Amen. mai okomela ndako nyonso ya makila Amen. biloko nyonso tokolia na journal lelo eza nzoto na yesu oyo nyonso tokolabisa purifie na makila Amen. eloko na biso moko te kozala point ya contact na bamona biso Amen. ndako na biso eza sele na makila Amen. bakamera na bango esa te batelevizio na bango esala te Amen. baradar na bango esala te Amen. toza couvert na makila Amen. protege na makila Amen. mopaya nyonso koya mpona koya na trouble na ndako na yo akutana na mopanga ya nzambe mutu nyonso akoya tia desordre na kati ya ndako na yo akutana na mopanga ya nzambe oyo akozala lipamboli mpo na bino nzambe apambola ye Amen. mais oyo akozala trouble nzambe atrouble ye oyo akozala problème elanda ye Amen. au nom de Jésus. tobeteli